Oh makambo ya Charlie Prince batu baza kozwa ngo na légèreté. Mais ngai nalingaki nazolinga pe Charlie Prince aya koloba vérité parce que aza na vérité aza ko bomba. Charlie Prince aussi obomba ki pe mingi. Obomba mingi pona ko protéger Ferry. Toyebi biso nyoso ba vérité. Ba attaque oyo ozwa déjà pa ya Ferry gola. Aza ko pesa yo respecté. Yo opesi déjà respect ebele. Mais na ko senga na yo obanda ko bimisa ba vérité. O déjà biso toyebi o esala ka ke bino yo na Ferry gola esimba kati. Batu baza ko bosana bazo kanisa keza makambu ya Fally. Conflit na bino bazo kanisa makambu ya Fally. Conflit ya nani ya Charlie Prince na Ferry gola ebandaki mwa kala avali kambuana. Charlie Prince zala na capacité ya koyebi na yebi kezali kambo ko sala Sony. Mais loba yango conflit ya Charlie Prince na Ferry. Charlie Prince al botola Ferry gola mwasi. Charlie Prince abotola Ferry gola mwasi. Charlie Prince zala clair lobaka ba makambo ndenge ezali. Comme ça batu bakoyeba pourquoi oza menacé pa ya Ferry. Ba respect oyebi ke oselimitaka na musique mais makambo susu so bakomi ko attaquer otina nzoto bandasi ka kobimisa parce que biso toyebi toza batu ya kati tozale ko travailler na pembeni ya Ferry toyebi mwasi oyo bimana ye aboya Ferry pona yo esala Sony. Eza likambo jamais Ferry akotolera ka likambo wana te. Comment na ete un musicien toza ko baza ko benga star obotola ye mwasi. Mais obiso toyebi tomona toyoka omeka ko beta ngo kara malgré que Ferry azala ko salo déjà ba mabembo ze ko toujours ko beta makambo ngo kara. Mais le lorsque komi ko lobela makambo ya Fally mingi par rapport à Ferry. Yo kanisi Ferry vraiment akosepela na yo. Phone na yo wana. Ntango baze yo moko za koloba baza ko sala mwenyo so bazwa phone. Yo kanisi bazolinga bazwa phone wana kaka pamba. Po batala ba soki ba image, ba numéro ya téléphone. Soki eza ya solo za nango. Parce que batu bakanisaka makambo ya Ferry bazwa kango na ba valeur moko ebele. Ferry ba valeur ba fan ba pesa kaye na ba vrai valeur batu bazala pembeni na ye eza différent. Biso toyebi Ferry nanu muta solo na Ferry te Ferry azobenga nga na tikala jamais ko benga Ferry muta ze ko luka azobenga nga pona za na poto pe na lobela kaye. Il nous a m'appelé. Si comme tout lokola Charlie Prince ye bazalaki na mbok place moko bazotambolaka Charlie azako préparer émission ya Ferry okoloba do Ferry azana direction ya koloba te. Charlie azako sali sene ya ko organiser ba makambo na yende ya banini o babenga so ba sortie médiatique ya Ferry. Charlie azako bongisa azako pese ba idée ya ko sala sika na idéologie wana charisme oyo Charlie Prince azana ngo akende ko botola Ferry mwasi atabino moko. makambo ya Charlie Prince eza au-delà ya oyo boza komona kobeta ye wana kotinda batu basala ye mabe parce que zana makambo mususu Charlie Prince depuis akoma mutu ya Fally akomi kolobela mingi Fally ndenge bafinga kaye sika Charlie Prince po aza mwana kini ayebi makambo ya bagolwa nyoso akendeke kotrier sika epa ya bagolwa batu ya Ferry akendeke sika kozwa bango kosakana na bango basi wana nyoso basakana na Ferry na Charlie Prince. Sika Ferry place ya kotutela tolo ezate parce que batu nyoso bazalaka pembeni ya Ferry basi wana nyoso balelaka Charlie Prince. Basi wana nyoso baleka na Charlie Prince. Soit Charlie Prince aleka na bango déjà. Otoyoka kape, otoyoka ona ko confirmer te. Otoyoka kape Charlie Prince mwasi ya Ferry avaba kabwana mwasi ya Ferry azalaki kolela Charlie Prince na force alela ka Charlie Prince. Alors soki lelo bakomi ko bunda bakomi ko sone comme neti jia bambanda ngana ebite soki bazoke de tina niveau wana ko niveau ko zuwa phone ya mutu bazolukisa makambo na phone tangu mususu Ferry azolinga kotala soki Charlie Prince azalaka na telefone ya Aigle Jaune
Tango mususu azo meka kotala soki aigle jaune atindela ke ba photo ba image tango mususu selo ba otoyo kaka sika na niveau wana bandeko esika bakomi lelo soki Charlie Prince pe alobi soki akutani na faire akobeta ye omoni soki mobali azako minimiser mobali mususu c'est que ayebi pourquoi azako minimiser ye parce que mwana mobali Charlie Prince jamais akoya kaka likolo banda koloba so na zu faire na kobeta ye ezako lakisa déjà que azo pesa faire pe valeur te ayebi faiblesse na ye azo banga faire te ayebi ba faiblesse na ya faire botala ba série Charlie Prince azako kota azako dépiécer fali matikala jamais ko kende na ba niveau zo kende na faire ce botali différence o kende ke na faire na façon la iko mema fali et si de façon za ko mema fali azalaki na ba moins respect par rapport na ndenge za ko mema faire gola avec faire gola parce que ayebi ye apesa ye basi faire azana aura ya kolinga basi te Charlie alukela ye azeko lukela faire basi omona pe mwasi akala ya Charlie Prince azako benga ya azako kabela faire nde biloko basala kawana tika Charlie Prince ayebi déjà faire ayebi ba valeur ya faire nyoso yango bomonaka tango alobelaka makambo ya faire alobelaka ngona avec donc likolo parce que ayebi bien ayebi likolo tina kati ayebi faire bien alors tant bakomi ko bundisa Charlie c'est parce que bayebi si keloko za ko kambisanga Charlie bokomi ko tindele plus de 5-6 personnes ba bundisa ye mbazo ko kayete 6 personnes ba kene ko bundisa mutu moko mais Charlie Prince a bimi tête levée. Imaginez-vous kaka mutu moko contre 5 mais abimi kaka na choke na lisu bozolinga bo kanga phone boko kite mutu moko kaka mais a résister phone azongi pe na phone na ye a résister na makambo na nyoso a résister devant batu na nyoso c'est que batu ya faire baza déjà faible baza makasité soki 5 bazoko ka faire nani Charlie Prince te lelo nandimi soki Charlie Prince alobi akobeta faire akobeta ye pe ba garder corps à faire ba ko sala le côté ba kobeta ye bien encore azalaka mukusi azaneti mwana muke ba kobeta ye bien lokola mwana muke sika imaginez-vous toyoka ete Charlie Prince abeta ki faire toyoka kaka Charlie abeta ki faire Sonia Boye Charlie abeta ki faire lelo ba nini musique na biso tokomi ko déplacer ango makambu nyonso bofinga ka pona fali bofinga ka double sim bofinga ka 2x2 bofinga ba mama ya fali atikala jamais kotinda batu ba bundisa bino atikala jamais ko attaquer bino libanda est-ce que bosi boyoka Charlie Prince baza ko attaquer epa ya batu ya fali omoni tika groupe ya fali baza na charisme baza na maîtrise mais ba Gaulois mayele zate mitu esalaka te diamba sir diamba mitu na bino eza ya kopola bozo kende kaka boye ko bundisa mutu pendant que soki alobi ke faire aza eloko te mutu nyonso alobaka faire aza eloko te pourquoi bo attaquer kaka Charlie Prince botiki ba misusu pourquoi bo attaquer Charlie botiki ba misusu. Combien de fois mon garçon ya mukuso ya Londres soki mobola afinga ka fali chaque jour oyo soki tonto promo afingi mwasi ya fali awa est-ce que boyoki batu baza ko menacer bango mutu ata moko te a menacer mutu ata moko te mais ya bino bolingi ko imposer ke bino nde boyebi ko beta mais sikatang boza ko beta bozo bimisa ba secret elingaki kutu ebimate sika soki eza ya solo et soki na lobi soki eza ya solo Charlie Prince a beta ka magoda nani aigle jaune a beta e magoda aigle jaune sika aigle atindela ke ba photo lelo so bobeti ye Charlie abimisi ba photo wana abimisi ba vérité wana soni yango kozonge pa nani oyo sika ndenge toyoka ke Charlie Prince azeko akabela ka faire basi oye azana bango posa tende ba biloko faire asepela kanango sika biloko ya boye so ndenge bokomi koyoka ngo bo pesa pe faire gola valeur bino bagolo boza ko dévaloriser faire bozo silsa faire gola valeur mutu moko kaka a compliqué bino vie et bongo so ba Charlie Prince ba komi 5 4 6
Soki Charlie Prince bakomi 6 o bakolobela kaka makambo ya faire gola bongo boko suka wapi. Charlie kaka za moko me akomi ko menacer bino bokomi ko tindele batu ba beta. Soki sika ba Charlie ngo bakomi ba se multiplier bakomi 5 ba Gaulois olebo se concentrer na makambo ba billet ba biango ezakutu kotambola te boza ko sachane na mutu oyo aza na impact ata moko te pona ba concert buzoba na bino mutu eza komema bino na échec. Tango balobaka soki tete aza malade, c'est tout le corps qui souffre. Bon mona sika maladie a faire gola. Maladie wana ezo mema batu nyonso. Ba fane moko ya bazoba, ba fane moko ba idiot. Ndelo ko toza komona. Bino bofinga wera awa na bana na ye ba bandiko na ye. Nani mutu asalaki attaque contre bino? Bofingi fere, bofinga fali, bozofinga wera, mutu ata moko taza ko attaquer bino. Personne ne vous attaque, personne ne vous menace. Mais ya bino kaka, bino nde bozolinga ko imposer batu. Pendant que fere n'a rien à proposer dans le public. A proposer nini? Soit bozana posa bongaki bolinga bozolinga bole kisa Charlie, boye ko beta epo makila na ebo memango bosala nango quelque chose ya mabe. Parce que fafere akosala ka jamais makambo ya bien. Ça koboma, ça ba sacrifice. Ndesika tozomona sika boza ko kende. Bolingi bo sacrifier même tango su Charlie Prince. Bolingi bo suzoa ba makila wana, bo memango pa affaire, bo memango na baloge na bino. Wana eza selo ndenge naza ko kanisela. Bande kona komi na suka na sala ka ba émission milaite. Oyo aza na lito ya koyoka yoki na ye. Ngamu tuna bino Gilmas toujours na kati ya ba analyse na ngai.